Bonjour la famille, c'est toujours Guillaume Masnakati, chronique d'Inet TV. Bande onanga. Nangina lobela makambwa inosbi fere gola na fali pupa na kacha video oyo. Alors na kusenga na bino bozala na prudence boyo kanga bien pour beaucoup comprendre tina ya émission nanga oyo. Na opesa na bino tumboti ba boza otala nga a passant na opesa ndeko nanga petit nanga confiance Jore Mukwege griffe ya tongo. Kinga Kati, Molobeli ya ba tigre ya Inosbi, en tout cas je suis fier de vous. Merci à trop na ba soutien boza ko sala pona conseil à Madeleine ya Inosbi le 1er décembre oyo et sikani ya ko communier na ba musicien a ko communier na ba public na ye a ko pesa message ya paix et puis kanyote nyoso ko zo kuna a ko sala partage na ba ndeko na yo baza na Congo. Belo na kosenga na bino soki bozana na posa ya kosali sa Inosbi oyo nyoso kokota na concert mutu nyoso kosomba billet aza ko contribuer directement na ba o, na ba activité oyo Inosbi aza kosala na niveau ya Congo tout a passé na PSP de mama na biso Rebo Chulombote mutu oyo te déjà aza parmi liste ba figura oyo bozala na niveau ya Belgique avec plus de à peu près 60 visas à Inosbi et Bimi. Alors, tokota la kaka ndenge makamweza kotambola, tokopesa la bino toujours ba analyse. Na segna no bo partager vidéo, bo commenter, bo tia ba like. Parce que makambo oyo eza makambo ya bien. Makambo ya fere gola avec ba de événements ba concert ti ko beta kala mingi te, bo pona nga concert ezalaki réussi. Événement ezalaki pena na na recite nango eloko nangi koloba surtout pona eloko to bengi dynasty album o eza déjà sur le marché bande konanga boza ngai mungana okiko je peux me tromper bino boyebi makambu kolekanga bino batu bofinga ka boyebi makambu kolekanga menage naza ko pesa point de vue nanga je pense que bagola bokomi kolemba mupepe ya dynastie e komi kolemba bo fere asali erere ya balusi mupepe ya dynastie amemi yango na danse na ya sika na ba repetition wana eloko wana ememi batu na mupepe kuna ngana lobaka toujours ke bagolo bozalaka ebele me bozalaka distrait boza ebele me boza distrait album ezali kambu mususu concert wana repetition wana ezapeli kambu mususu fere soka zalaki muta strategie il ne fallait pas abimise lokwana il fallait sala ndene bilokwana ya ya ko repetition ya banzembu oyo ezana dynastie pour pesa yango ampleur mais pona surprise na monique nzembu wana semaine oyo yango muteza ko kanga repetition wana yango muteza ko salema au lieu batu ba se focaliser na ba streaming na ba visibilité to komi wana bota la chaque fois faire gola bimisa ka album ezalaka 2 semaines maximum et 3 semaines batu baza kolobela kolobela et puis et flopper ngana zolo ba makambu na yebi bino batu bokufinga bota la penenge ba makambu ya feri ndenge makambu zoko tambola na ndenge place to bandaki na esika to komi ngana za bolwate na zo pesa bino kaka point de vue nga eza apprendre ou a laisser bino ba bolwa bolingi makambu ya ya distraction et puis makambu ya ofele e naza koyebi sabino streaming ya fere gola eza na se depuis avant album na ye azalaki na ba 109 streaming après dynastie eza ekomi na 120,000 ete eza kaka wana donc batu baza kokende ko streamer musique ya fere ete totika lokuta avant dynastie bima fere gola azalaki na 117,000 streaming mensuel. Depuis ebima ebakisi kaka 2000 likolo parce que aza na 119 sikoyo na kati ya 119 wana depuis ebima ki tolobe za 2000 personnes batu baza ko streamer musique ya fere gola na nini na Spotify ngana za ko yebisa bino choix eza ya bino parce que fali aza wana asi abeta ki musique fali aza wana ba ekute na ye eza na 800,000 bino ba golwa bozana ba musique oyo ekoki komatisa ba ekoute ya fere gola makasi me boza batu oyo bolingaka na bino koyoka verite te
Na ozongi sabino sika na ba konsero fere goloti ko beta moko na kikole moko soki na kafusale moko boy. Fere gola, tika distraction mon frère. Oza na musique ya bien, capacité artistique na oza bien. Eza na biloko ko kiko beta te, ba, eza na ba place ko kiko kendete, ata soki ba pesi yo mbongo. Ta la promotion ya batuana, ta la pe etan, etan ya place wana. Parce que na meni choyo, place nyo sito zako mona fali ya zako beta na Congo. Batu bazako tonda. Et si ka fero ko beta, il ne faut pas ozala na moins de 500 personnes. Place nyo sito ko beta, il ne faut pas ozala na moins de 500 personnes. Yo bino moko bo ebi ba realite na kati. Nga na zako loba, parce que ba golwa soki boza ba golwa solo bozo tala nenge makambo zako tambola. Bota la ba streaming ya Spotify depuis album Bimaki Dynasty. Et puis au lieu ere bandiko évoluer faire a ele bino musique mususu clean ni concert wana ni répétition wana. Et puis kala mingi te ere bokoza la disi na concert na ni na clip wana abimisi album mususu dazine semaine album ezako bima. Oyo e risque ko yako akombre ko tia fire na album mususu. Pendant que bozana communicateur, communicatrice na bino, oaza capable ya ko arranger, ko organiser makambo wana, parce que communication ezo tambula na bevenima wana nyoso. Bino batu bozana posa ya koyoka miziki. Botala nombre ya ba live oeza na réseaux sociaux. Botala ba conflit ya ba golwa oeza na réseaux sociaux. Est-ce qu'avec ba live wana, boza capable okende koyoka miziki? Ou bien vous êtes capable de faire un conflit ou ils ont un live, Joana. Est-ce que vous êtes capable de faire un streamer Banzembo pendant que vous avez déjà une répétition d'Asia Sika? D'Asia Sika est comme un bon album à Sika. Et puis, il y a un album qui est un album. Ce qui danse ou est un makasi est un bon album. On a un album qui est un album. Et ça, vous pouvez deviner. Oh, je pense que. Moutou na moutou, il faut à discerner ango na marque na ye. Et loko to bengi promotion na marketing. Côté groupe ya fere gola, bo développer point de point wana. Ata soki soni moutou aza ko sala yango. Soni cela ne veut pas dire que ye moutou ko sala marketing wana. Bino batu boye bi tere koleka soni. Soni ako kanalize ango na marque na ye. Mais batu o baza ko consommer musique na biso ezana ba congolais parce que nanu musique ya fere eza rumba pire yango za consommer na communauté na biso. Communauté na biso basomba ka musique te. Communauté na biso bakabwana tozana communauté soki tozana 1 million de personnes na Europe 50% baza ba chrétien okoyoka bango boyoka makambo ya musique te na kacha 50% etikali 25 bakoma ba combattant. Et puis, verset moussou etikali, bokabwani, eza batu ya fali, batu ya fere, batu ya inosbi, batu ya boy. Et puis, 25% wana, eza kolobateke ba somba ka mizik, parce que baza ba congolais. Si ka place o yifalaki, bo focaliser marketing. Bo landa, omwen marketing na biso le loso boke na ba Côte d'Ivoire, Cameroun. Si ka batu wana peso bo lani makambo na bango, ba kome ko evoluwe na makambo. Barumba ya fere gola eza kitoko makasi. Et puis batu ba yembi banzembo wana bango tu bazana ba bazana charisme ba yebi koyemba ba voix kitoko. Le problème est que na lobaki yango ne bandeli erba idée ya dynastie bandaki basirwana eza soki ya harmonie. Na zwaki ba retour ya ba finga na lobaki batu oyu baza capable ya ko commercialiser musique. Batu wana nde il fallait ki fere atia. Mais côté koyemba ayeba ki ko pona bato ba koyemba na album ayeba ki ko kanaliser ba musique na ye na bato oyo bazana capacité ya koyemba ba musique na ye. Mais sike loko tikali eza vente place nini ya vente faire za ye moko mutu ayeba ni makashi na makambwana na boite ke sole wanga yebani na boite babi ndombe yebani ba bangonyo so ba yebani me na niveau nini tala sika nani oyo fali pupa fali asali ba
fit oyo ba gola ba finga ki ozo kende osa ba fit boy po ba sala yo boy ba fit nyoso fer fali a sala ki na lobi nyoso te me a general e simba ki epe e futa ki ye epe si e ba disque d'or e fungola ki ba nzela ba place bele bele tozo mona lelo fali azo kende libanda mingi peste ezape mingi mingi basu ki formule se choyote ezaka ka ba retombe ya ba musique na ye oyo soki ba nini soki tokos ba vérité oyo bino bolinga ka ba lobela te yango ngana lobaka na ngai ngana finga ma deja kote ba gola eloka ko bangela susu ezake na ebit na emission oyo mama ko finga malisusu mais heureusement ke naza ko pesa bino ba réalité oye koki ko changer ba donné ya faire gola combien de fois to lobaki ki ezana ba element ebele ya ko bimisa e pa ya faire soit ba tikali e pa ya faire mais faire aluka ba element oyo baza capable ya ko commercialiser musique na libanda ko sale le musique ya libanda stocke oko tikala na Congo ko sala marketing na ko bien que makambo internet e koma mais il faut ezaka na ba porte oyo batu bakotaka. Toza na Laura Tangas oyo asala ka communication na ye bien selon ndenge bosepeli nango ezana batu bazomona ki asala kango bien te parmi le babatuana nga naza parmi batuana mais des fois naza ko pena komi ko pesa ye réseau parce que aza mutu ya marketing te yaza ka mutu ya koloba makambo fere alobi ya ye ko reporter yango kaka mais mutu aza na système soki fere azi mutu ya marketing ya bien marketing eza mutu akiko sauter abimi libanda abisali boy manager oyo aza capable ya koyebisa ye boy na boy noneti nani oyo soki aya mvita mwasi ya boy parce que toyebi manager ya Inosbi toyebi manager ya Richard Tanabe toyebi manager ya Fali manager ya fere ayeba na kate soki ata soki il fait la zoom maison ya disque ya Sony yango eza ko sala production mais fois la peine fois la manager na soki manager aza déjà na maison kuna eta mususu mais soki azaka ka boy boy parce que to bossa na teke dynastie a fait rego la volume 1 depuis ebima et sili to tikala jamais ko yo ko yo kata concert ya album wana dynastie ya mibale eye marketing ya fere ezate marketing ya salite promotion ya pamba alobi ya salite me volume depe kobima promotion ezate marketing baza kosalela yango te ekozala mwa pasi kosalela promo kosala promotion ya des albums kosala a peu près 30 chansons kosala promo parce qu'il faut que kozala mutu na mutu na ba qualité na ba capacité na ye je ne sais pas si fait la commune la capacité wana lelo oyo aza capable ya kokende ba chaîne ebele et puis bati a ye camp na balo bak a mutoto ye bi azala kaboy ba oki ko ye ba yo mais er mutu aza kotala ba capacité artistique na yo biso tozo mona ngo bien oza makasi oki ko yemba bien oza na batu ba yemba ka bien ba rythme za bien mais côté commercial est-ce que za bien pour na commercial tozomo na musique ya Fali eza kitoko te ba musique ya ba Jaspile mais commercialement ezo kende bien inospi baza ko finger musique na boye boye na boye côté commercial ezo kende bien mais il ne suffit pas maintenant kaka koloba te faire za danger faire za moto ayambo papa élevé essentiel eza ki toko sana nini poto longola ye na kimakambo ki papa élevé to komisa ye na makambo ya commercialisation wana nde sika probleme eza fere apesi nyonso azangi nde pa manager promoter aza te mutu ya marketing epe aza te ata soki balobi ke nani oyo Trésor Kongolo aza mutu ya marketing mpona nga nayebi te soki bino nyonso bomonaka nayebi te soki aza na kapasite ya marketing wana parce que natikala jamais komona ata na chaîne moko te na yata TV5 ata na ba chaîne ya libanda kaka oyo ya mike mike kosala promotion parce que elo sala marketing ya mutu il faut kozala ata na Côte d'Ivoire wana nani oyo atikala kokende te kolobela musique ya kote ka artiste na ye tine po buja kolakisa ngo a public
Oki kosala na ba chaîne oza ka basé wana pona ko ngamwa za makambu susu wana za point de vie na bino makambu na bino menga na pesi na pesi point de vie na nga apprendre ou à laisser mais réalité ezake marketing et promotion à faire na ebite soki alingi kosala nini nde aza kosala au moment où j'ai aza kosala vidéo parce que makambu oyo ya promotion. Il fallait que déjà ebima kutu avant musique, il fallait déjà à ça le bate album ezobima mais bato o baza ko sale les promotions eza ba loko loko la ba biso ba auto te bani pété de tout ça la promotion mais ba o baza censé ko sale la promotion ba Claudicia banani baza bazo e banate menga na sale kaka point de vie nanga na sale analyse nanga o ya ko finga fingi o ya ko chola choli menga na zaka Gilmas na ko tika la Gilmas. À suivre. Bye. Partagez. Tiens, j'aime.